Shalom, shalom, libota na nzambe, shalom, vama bambote, bambote, bambote bele, ezanga wabino, mama Anne, vama zana ekaka simple, vama servante de Dieu, e vama ekaka to solola etant na fami, e pui, vama, de tina toye awa. Ok, lelo tozana message moko kolo akendaki ko vraiment ko pesa vraiment sur libota na ye et mingi mingi penza oyo ezali vraiment na basali na ye. Alors nde yango moniki no to leki lisusu na mekana ngai kaka konoba oyo ngai na yokaki oyo Seigneur kendeki pe kotalisa. Alors nde yango moni na leki awa nzambe ya pambola yo yo zolanda ngai et vraiment o partager pe o tchabalak nyonso wana ekozala malamu et ekosala pe biso bien ke olandaki. En tout cas nzambe a pambola yo oyo oza kolanda biso Yolanda Bisouna Kati na chaîne Oyo Amen Ministry TV. Vraiment, merci Mingi pour vous permettre de vous faire na peu de bino. En tout cas, tout partager ensemble. Tout ça, tout le monde a eu de yango moni ke toza ka toujours le lenge biblo bi ke no tolo baraka ka en partie. Le mouta loba a, na totalité a zakate. Donc tozoko loba na moke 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 ndenge bibelo bina biso lelo toye vraiment kosolola mais liboso nango na lingaki nanu nasa mo ba revision a makambo mwa ebele kolo aselaka kotalisa. Alors nzambe akendaka na koloba na ye ebele pe nzambe atalisaki sur basali na ye sur mboka na ye mboka na ngai Congo. Nzamba kenangi na yeko pesa ba message vraiment ebele ebele ebele. Alors na yeki vraiment ko lobanga bi Seigneur sunga ngai kaka po lokola yo zo loba na loba kaka. Parce que tant to le karato pesi message moto mso sa lokanza ko na zo senga iloko na lingina ye bana lingina zo koma na lokumu. Ok, wane zana ngo bilo moko kuto. Moyena lo bakote zate koloka kwa yi monte manangai yenda yebi nazo sananga ka musala kaka ya bonzambe. Donc nazo nanga ka oyo Seigneur a utilisé na moma wana sala na sali nanga soki pa lobi na ete na koloba nanga ete. Alors pourquoi na mekina lo babu? Parce que batu mingi bakumi na degu ya makambo bonzambe, batu mingi bakumi na degu ya ba pasteur. Et parce que ma kambango ya mabebe moi mingi yango to komeka to solo lango foma na kat na famille et vous appelez l'une ya ba memu ya message Seigneur a pesa kingai pona komeka na no ko solo na yango et na ebete tangu le bana nzambe le kaka ezali lokola lolenge kaka bible lobike ezokoya na mabele nyonso. Ekoi na nzube, ekoi na mabelo eza fertile, ekoi pe na likola na mabanga, o eza nango na fertile, en tout cas ebotaka nango. Alors, o ekoi pe na banzube, en tout cas bandeki basala musala nango. O pe koi na mabanga, ndeki pe basala musala na epo yotele yango likolo, donc na facilite nyonso akoya na ye, akozwa na ye, akokelia na ye. Alors, ndo moni ke tango tozo loba, peut-être 2-3, ba yo kaka mbela wana et a dosi pe lolenge biso nyonso soki to yoki. Alors naebi ke no oyo Seigneur azo le belangai iloko kola azo ebisa ngai na zwi yango eza ya ngai. Alors soki na moni ke no nazo tambola iloko wana kolo azo sepela na ngo te. Alors pona ko korije ngai na oyoka ngwe pande kwa alobi na pusa na yoki yango ngai moko lokola Seigneur atalisaka atalisi na bandi ko confirme ngo. Alors na yeko comprendre que non tant oyo Seigneur azo bilange lokoyo mona sala nini
ce qui n'a pas quitté la Bible, Seigneur, n'a comprendre le coyo ou le bélingaï sungangaï. Et moutoune soit quoi à Kanama colonaïs, ma sia, à la cavama, jamais de si. Donc, pour Aza papa, Aza Abisso, dia momoni alinga toujours bolam na biso. Tout ça, la révision na biso. Kolo yaki koloba alobi atali sakingai me bien-aimé atali sakingai na moni mai ezobi manakati na kisasa zaki mai penza ya pembe et Jésus-Christ azonde kobima wana. Alors avant wana Seigneur yaki kotali sanga lisusu na mona ki bilanga mabi musala oya bilanga oyo esengeli diaspora aye bana ko travailler pe a contribuer pona mboka na e. Gloire à Jésus na batnyoso oyoyo bazana ko contribuer na kat na Congo eza malamu na moni bande ko mingi ba komi na ba fondation de ko anga pe na fondation tout ça la toujours pona kosunga. Alors ceux qui otikali ozapi na moi ide wana osunga mboka na wiki ndeli boso ko hésiter te ko taela moto te sala oyoyo ko kokoka e DC lobby nango. Alors, na kate ba message wana Seigneur ayi kota lisa di susu, ayi kota sa makambo ebele, ayi koloba kenwa lobi mbutu mbutu eza na kati ya Congo. E mbutu mbutu wana eza na plan physique, spirituel pe politique. Alobi, ayi kwe pisanga lobi alobi, bat msua no komponde te koma makamba ngo ezo bimaboye. E loko moko te koza la kache devan lui. Alors, et puis devant Batou, et bien nous bimaran en Okaka. Seigneur a tel si ma kambe belé, a ba tension, isa ki pfoma e belé, ou batouzaï nan ou pena moutema, ba e banako sala, yamala mouté pou nan boka. Alors, Zambé a yaki toujours koloba, Dieu a zo loba toujours. Mais le lo lo kobiso toye, to me kalisou sou koloba ete. Mbutu mbutu wana na mikolo ezo ya ezo kita ezo kita na lingi suko pesa message penza te na kobimisa ngo boye parce que batu msusu kofinga ezali batu msusu wazana nini mais to so senga sagesse nzambe nzambe moko akamba musala na ye akamba minoko na biso parce que yende azali kolo Moussala kolonia nyonso. Alors, mbutu mbutu wana na mikolo ezo ya eza nango ekimia ya mbutu mbutu wana nyonso kosila. Eza yeka ka periode oyoyo ebongisa maki. Po nzambe abitali sa maki eno aza nzambe amu nene abandaki aishuwa jame akomisa ngo kino na suka. Kosuka o nzambe linga komisa ngo Eza pona bien na yo, yo zo landanga yi peple kongolen. Eza pona bien ya ikolo, toko pambo la nzambe. Alors, na bandaki penda pena kota, langa alobi en toka nzambe aza bien. Na yaki komona yosu ndeko moko, ndeko nabi sope mosakoli. Ayaki, na mouni yongo na ba rezo sosyo, ndeko wana leki alobi. En toka nzambe aza na kanda. E wi, Seigneur sa loba yi keno kanda na ezali. Mais kanda na ye ezali na ba innocente kanda na ye eza na moto nyonso oyo a kenda ki penda ko détruire peuple wana kenda ki ko détruire mboka. Alors kanda na ye eza ti na ba pasteur donc eza te keno kaka bat na biso ya politique non mais ti na ba pasteur. Alors ba oyo nyonso oyo Nzambe a tie bongo mosapi Nzambe kende ko bakino en tout cas kanda na ezali kolo na bantu wana nyonso parce que linga sale lokwa sika donc te yaki tulubaki yango. Alors na mikolo pe za kuyawa mupepe wana nyonso wana ekita donc Nzambe za malam pona intérêt ya peuple congolais. Alors na yaki koyoka mosakoli wana alobi ke kanda Nzambe ezali na mboka wana. Et puis Nzambe a se retiré le boko na ye na RDC et a meka ko pesa mba détail ebele na si batuming balandi yango et to komona ba makambo e bi finema ya mabe ko banda ko salama.
Alors, parce que Nzambe, Azal Soussouana, tu es dans RDC. On a évité ce qui, ndenge nga na comprendre ce qui est ça, en tout cas, tout le monde nous peut dans les commentaires, comment, en tout cas, et que ça m'a éclairci. Mais Nazan en haut, tu n'as qu'à faire un gars pour l'Anda qui est et puis Nazan en haut, Tiwana. Alors, et dérangeait Kingaï. Et dérangeait Kingaï, Makas. Nabi papa, et l'équipe pas même un mois. Je crois bien ça qui n'a pas entre deux, trois semaines après près de un mois. Zambé à l'eau la kenda qui n'a pas tali sangai. Atali singai, libé la moi si, sans ekomi libé la moi si bongo. Nabandi komo na arc-en-ciel, ce qu'on a couleur ya Congo, vraiment la couleur ya Congo, et zingi parti au nyonso. Il y a libéré à moi si et puis écoper sanga Esaïe totanga kiango awa Seigneur o le sous na yo ki o changer maloba na yo nazanga ki kimia mais tango na zongi na kat na makomi oyo nzambe kende ki na kopesa ngai na ki ko soit kimia alors nangi to loba boye soki nzambe alobi gloire à Jésus et soki pe nzambe alobi et ozo senga interprétation na bato bazana likabwana eza malamu o luka bato bazana kati na interprétation wana alors a des fois nazana na interprétation na soyi mutazo loba nazo koyoka bazo bisanga o ezabo nasi bato bayebinga bayebi bo soki pe lokwa ne kokinga ite na mieti wana na fok sakate na tikaka omwana kina duki mosala nzambe moko ou bien na bandi ko bonda kambi saint esprit na lingio sanga ngolu na yeba na ye kole loko yo dobini za bilo musuna ko kina ta 3 jours ta une semaine esprit na ngezo take kaka kino ni loko na mona kin nzambe lingolo banini po to zabato nzoto yo yo ezana ba faiblesse ebele to zana ezana ro sa ba mistake ya mabe donc tina na biso yo yo monike nous sommes ma collègue Jésus Christ à mes grâces à l'effort et surtout à Zoluka que dans le Saint Esprit Kolo Musala Akambaye. N'ayez que quoi que ce n'est pas lobby maintenant ils attendent les précis. Na basal nangaï. Na vanda qui na vanda y koyoka. Tant lèpre. Alobi hier. Alobi. Na ningi na frappé basad na ngai na kati na lèpre. Ani ko pesa nga histoire ya Élisée na Gehazi. Alobi na ngai alobi makambu oyo basali na ngai. Basali pe bazo continuer ko sala. Na nini na frappé bango na kat na lepresi. Alors na mande ko yoka le bi lepresi. Eza na bandenge belé na nini na frappé le bango. Alobi to kokota na makomi na Nzambe mbala moko. Malobi alobi ekozala ya humiliation. Ya humiliation. Alors il batou wana nyonso wana ba prophète wana baza ko sakola na kombono ya nzambe nzambe za pa wana te ba pasteur nyonso baza na terrain na bango mais ya milimo na ngai te ba ho ba sali makambu ya mabebele nazo kita le précis kati na bango. Totangi na des rois 5 na verset nango 19 lorsque Naman toko katakata poto to kini mwa mbangu lorsque Naman y kite Élisée et qu'il fit à une certaine distance
Géasi, serviteur d'Élisée, l'homme de Dieu, s'est dit à lui-même, « Voici mon maître, un ménager. » Naaman, des Syriens, en acceptant pas de sa main ce qu'il avait apporté. L'Éternel est vivant, je vais courir après lui et j'en obtiendrai quelque chose. Alors, Bible, ma prophète, pourquoi prophète? Pourquoi mon sal nazan? Osan al via le koso. Via le koso. Et tout continue. Et Géasi courut après Naaman. Naaman le voya courir après lui, descendit de son char pour aller à sa rencontre et dit, « Tout va-t-il bien ?» Il répondit, « Tout va bien. Mon maître m'a envoyé te dire, « Oh !» Oza koloba na kombo ya Jésus-Christ. Oza koloba na kombo ya Nzambe. Donc, ce que lingo kende zwe loko na yo, na lupang wana, na ndak wana, sika songolo, faut kende na ainsi par l'Éternel. Donc, Nzambe anwa komi mouninga na yo. Donc, a koma yaye mouninga. De po na Nzambe koma shida. Dengu ba kongole to lobaka. Prépare-toi dans l'épreuve. On se soubou tous les biboyés. Allez, vous voulez l'année, vous combattre biso. Tu es bibino. Mais Nzamba kota makambo moko na moko. Ah, Tokiti, madame Mbango. Voici, il vient, Tokiti. Arrivèrent à la colline, Géasi les prit de leurs mains et les déposa dans la maison. Niniwana, biloko. Élisée boya kiango, yake ya, akena batunai baki kozwa. Albi kino Élisée ndatindiye. Na ya kuza biloko wana. Puis, il arrivait, mais il déposa dans la maison et il y envoyait ces gens qui partiraient. 25. Puis il alla se présenter à son maître Élisée, lui dit, d'où viens-tu, Géasi? Il répondit, ton serviteur n'allait ni d'un côté, ni d'un autre. Mais Élisée lui dit, mon esprit n'était pas absent lorsque cet homme a quitté son char pour venir à ta rencontre. Et c'est le temps de prendre de l'argent et de prendre du vêtement, puis des oliviers, des vignes, des brebis, des bœufs, des serviteurs et des servantes. Hmm. 27. La lèpre de Naaman s'attachera à toi et à ta postérité pour toujours. Et Géasi sortit de la présence d'Élie avec une lèpre comme la neige. Et Béli baza kosakwa na kombo ya Nzambe pour azwa eloko.
poids à cause de la combat en Zambie. Toujours bang en Zambie, les sous-souté. Mais bien aimé, Zambé a zaka mwana moutou te. Zambé, ba sakanaka na yete. Zamba za shida te. Mais bien aimé, bi bezo ba ke non, li boso na yenyo se zo le, zo tremble, même il ma belé, zo lenga. Mais bien aimé mkona yo ka voa ya pambe ou ta likolo. Nga na se, na batu na se. Voix à pamba. Et autres, les bas, quatre qui sont qui n'ont quatre voix et bi. Donc, c'est le peda. Ils ont bima. Ils sont par terre. Ce que l'ingo s'engue loko na yo. O escroqué, mundimi. Kana komba nzambe. Il y a des prophètes, il y a des basala nzambe, bakeko simba, bisimba, simba, au nom de l'Éternel. Prépare-toi. Les précis, Ezoya. Tanga na yo kake loko yo, na bandi ko loba nzambe. Soki Élisée, akendeki ko loba, omoni lepo ndenge simbi yo geyazi, yo vino za kaka boye. Famine n'goza innocent. Yango moni bible lobi ke no to bénisse to maudire te. Nanu banzambe ba pasteur ba prophète ba sala nzambe o bango mokonde ba kei ba ke ko simba biloko na bango nzambe yo kila mabota na bango mawa. Mabe ou yo sali. Biloko yo kiko simba yo moko suko desanda na yo. E komi ko zwa, e koma ti ezo lanalizo problemi devan zambe. Po na yo. Na bin zambe. Mosala nzambe ou soka lo bakete. E suka na yo moko kaka geyazi. Nde kite kina famina ete. Bien ke biloko wane kende kina ndaku wana. Menga ko simba famina ete. Nga ka subir ango ye moko. Ma wana yo nzambe na ba fami ba innocent. Mosala nzambe okoma kaka boye. Oyebi nzambe wana te. Soki okutani na nzambe wana, oya otunangazaka kulere nini? Soki okutani na ye. Lolenge bibe lobi ke non moko ta kouten na ye atikala lolenge moko. Me bien aimé. Ato zangyo kanga mananuka na nzambe wana. Il est capable de toutes choses. Aza nzambe. Me touzo banga sou nzambe angote. Nzambe ko banga ye batouzo banga sou soute. Mais ça n'a zambe te. Mais ça n'a présence wana respecte ango to sali lo bana nzambe tambola na yo bien na assurance nyonso ya bon zambe ukoba nga ke no yo nani o juger ba sali na nzambe bi ne juger point ne juger point mais préparer les précis na yo est-ce qu'il y a solo. Yo zana liné oyo ya ne touche pas de wen parce que zana ba oya ba wen pe zana ba oyo ba za tous ba wen te ba kupuka lokwa ba ballon bi lokwa pema ba si ba e se tobo ke zo bi maka mo pepe bozo mona ka boule mais mo ko so mona ka fiu e sili. Ah, nzambe na bomoni. Tuso banga nzambe te, mibine me. Eh! Nzambe oyo wapi? Oh my God. Nzambe babanga ka ye. Toza batu, tozo sumuka, metango sumuka.
Eh, Seigneur, na sumuke, papa limbi sangai, ozonge binzambe sungangai. Bibesoto sumuke te, olobi ko sala ka lisumute, oza pena lokuta. Bibi la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Le Saint-Esprit est là. Pona ko edenga pona ede yo. Obi ne touche pas à mes oins. Oko sa moi si na yo to bandime o bazana ba. Est-ce que za oin nzambe? Oin ngwa za kandenge nini? Oin aza oya zo to sa le bana nzambe. Oya zo tambola selo ba principe nzambe. Oyo le Saint-Esprit zo ko tambu sa ye. Oyo nzamba cha za part yende oin. Eza pasi. Il y a un pasteur, bauti ko so na ngangwa babi na ngalo bi mama makamoso zo mona na sutu na Congo awa. E mo pepango wana ezaka na Congo te. Eza partout surtout na Afrique na biso. Biloko wana ezali penza mingi. Mais tozo loba awa awa munoko yo na nga yo ka Congo. Tsoko poza ya mutu mususu ya mboka mususu oko yo ka Lingala oyo. Peut-être pe message za pe pona yo. Pasteur a okene ko te yali lo bana nzambe na chair mais bien aimé pasteur a okeko te na tongo soka bandaka 10h na muninga na ye na voiture ye wana zokumba ayebisi muninga na bine te moni peto na ole kai siko e nde ko mwaso ke wapyo afwene voiture e bina okende ka a e obi ko za mwasi kitoko e mwana mwasa se ki muke abia ko tana ke tika na ngayo. Azo se mninga bi ngai pena na ngai. Avana mata na chair. Na récupérer nan mwana mwasi na tongo. So na bi na tongo ko récupérer to comprendre. De fois bi manana mwana mwasi moko na tongo, na moko nan na tongo. Tanga zo sisa na ye azo kanga pince, azo kanga pantalon na ye na ceinture. Kuna louange zo ko beta ka kuna louange zo beta yesa sisi evenema tanga ko leka o e pakola menin prophète nzamba tindo ki nko escroquer na ndako wana ezo ok ni karate ko beti porte bi ke nan tuka. Bosungangai bibe bito bete fungwama ka for ba ke non zambe est ce que zambe ou ba ke noka yonde zo lingola exception yonde bi zambe te so na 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 ngot na belo kote mais préparer le précis na yo zambe te ko loba lobi na zo boto la ba nzimi wana ba nzimi bo mona kande ba nzimba ba mzo sude ba nzimba ko kima ba nzimba ko kima. Le pasteur va réclamer le bébé qui est dans une église. L'église est zongi na noté. État de droit na Congo. Zambe. Ce qui est sur l'état de droit, ils appellent na Congo na bisoua, na ndenge zo kendi wana. Vous l'avez dit, c'est ma politique, c'est ma politicien. Vous l'avez dit, ma pasteur, ma prophète. Pourquoi pas que vous l'avez dit, ma pasteur? Un ouin à l'ongoli si zemi. Aza souska ouin. Un ouin. A escroqué l'eau mon boy. Ka ouin. Souko état de droit koti ka ba pasteur. Ezo lande la kaka ba batumusu soupona nin. Mboke tambo laka. Na pasteur. A débordé. Aye ba keno limite ne yango ya rousse la moussala. Ordre pour faire kote na ba église na biso. Ordre fait quoi dans Zamba Zamba ordre. Zamba Zamba ordre, il y a des ordres. Message à l'élo. Et ça libère pasteur. Bozonga. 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 Église qui fungon. Louange d'adoration que bête à Manango. Toroku misanzam. Est-ce que changer?
presque changé. Est-ce qu'au changer? Est-ce que vous changez? L'église est aux ongles, est-ce que? Les gens disent qu'il y a cotique. Est-ce que vous changez? Vous changez? Ils écoutent ma cambo ma bébélé. Oui, ils sont salama wana. Na Congo wana ma cambo ba église, ba pasteur. Ya ebélé, ya ebélé kuto nga na zolo ba wa wa wa. Ils se foutent na lobby té pour na yé bien goté. Ba to baza kuna bazo vivre ba réalité ya somme. Église ezo zonga. Oyé ko linini. Préparer les pressinayo zamba lobi ezana bandenge belé mususu humiliation yoloni masangu ozolungo buka nguba te loko yoloni atanda buka ngo sukuzo kimango pona nini. Quand on commet bandeau au bout quand on voit et quand on kima, on est obligé de se recoter dans les boules moroyes. Non, même la place physique, même la place spirituelle, même la place politique. Et là qu'on y a loni, y a l'ingo bouka nini, l'ingo bouka nini. Bible moto, ouais, l'eau motalo naka yango bukaka. Ma pasteur, ma salanzambe, divorce et coma numéro un. So échoué na min o échoué kana libala yo serviteur de Dieu o échoué na ministère na contredire ngai parce que ça n'a pas réalité o bala na yo bali na yo mais ils arapenza ils ont à moi et le mot bon. Parce que boza ba pasteur, boza ba exemplaire, boza te am sir ba couple, binomo fa boza ba exemplaire. Utika bandimi ba boyana, binonde bo telema na pona ko edifier bango. Mais soki yo pasteur ki ko boya mwa sina yo, po za ki impoli, po yo kakayote, po je pona jalousie. Ah! Bole kisi hein. Bozo lek sa penza bo bandu débordé. Boyebi combien bo bandi mi mususu ba lingi susu te koyoka makambu ba sala nzambe ba zoloba. Okoma susu te ba to lingi na bango ko tute koyoka yo. Ngana nda ku nanga ya soko bo cha mutu kiteli papa nanga lo bien. Ola te. Ya mutu te oyo te longolai. Oyoka ka mutu sokote ah oya o sito bayaye. Combien babayabino? Combien babayabino? Mususu landa ngo bikino anga kutu na sala nga kombote. Na sala nga kombo nzambe na shida na ngo kutu ngo na mayebi ngate na rezo sosu, mayebi ngate international. Alantour na yo, zamba lobi ti yo zo yo kangayi. Humiliation wano ko zwango. Le presi, zamba lobi humiliation. Na ebite imile songo kusala mandenge nini zamba linga imile bino sokipe to sala ramabe to zana kati ya nzela wana nzambe lilubane tange lobe luba marapo na bato nyonso ezolo baba na ba oyo nyonso bazana mbeba sokimbebe zali liluba nzambe ya okuta peka muntu wana pe azape na di nombre est-ce que tu as senga ta nzambe parni biso na babiloko o nzambe parni biso na ba depresi o na ebite ko ya ndenge nini to lobaki ato lekana ki ato lobiki no nzambe e sia kitina Kongo wana makambu boko moto wa ndo mona kuna yo eza ya somo na si to moni ang puto continue ko mona ngo mais nzambe lokwa za malama lobi azo komisa mona suka aza nzambe oyo alembana eloko te to yo kana eloko oyo alembana eloko te
a se retirer pe le boko na ye te parce que ce qui a retiré nzam a retiré le boko na ye na musalo ya bandi. Cela veut dire que non alembi. Non. Azanzam. Oya kenda ke tapi par étape pour na se koko ki sa maloba na ye musala na ye a bandi. Le boko nzambe et longwa na ngona kongote. La main de l'Éternel est à puissamment na Congo. Mais en affaire, na ba unyo so bazan na problème na nzambe et mokwa ebi bango. Yo pasteur, le boko nzambe ya likolo na yo. Zambe azwa lokumu. Zamba ne tolama. Kufinga ngate. Nana ka simple instrument. Baminanga naman na geazi. Yozo kende ko senga. Ozo kende ko zwa na kombo ya nzambe. Zamba tindiote. Le quoi les salami mingi ya mingi ya mingi et ba pasteur biso nyoso ba ko ba biso ba sala nzambe tuzuko lo ba tuzu sala nzambe combien to fingi si kombo nzambe combien tuzu fingi sa kombo nzambe muzu so ngombe mele evangile ba abutika makam na bino wana muzu so ali ka ba ah bino pena makam na bino ya ko ya ba nzambe so kinini azo uti musala zo kota moninga bo nazo ba de la part de Dieu ala bia bo kangela na television ba le kisi pona nini trop de déception papa. Ko wanga na yo nzambe te pona pasteur moko sala yo bêtise hein abebi sala yo mwana abebi sala yo foyer oza na motema moto c'est normal ko poko lemba bango c'est normal mais na ko encourager yo papa vie chrétienne za vie a yo na nzambe lingano nzambe mama na ko encourager yo ozo ba déception makamba sala nzambe ba sala. Ba baby c'est là au foyer. Pourquoi on regrette ce na na ndaka ba sala nzambe oyo. Te nde ndibala nange bebate. Na kaliza ki suku mosala nzambe so biso zangi so to ke ko sambela ko. Uzomwana donc suku mosala nzambe moko ye ko te ali lo bana nzambe. Omone na alliance te uzomwana ngo zo uzo sepela o bana pena mosala nzambe. Mais lelo yo mingi koma ke no mosala nzambe. Te ba koma lo kuta eh ozo ka famille ozo meme non pasteur a te c'est un azan di cro ba pesi yo kombo ngo lokumu pa na nzambe na lola ozo ngo pietini ngo pona bizaleli na yo prépare toi nzambe azo lokumu to le kana kya nzambe lo bisi azo mona ba ona mangengenge bazo kindu ku luka nzambe. Et belle basou kanzambe si ko na minito na même na secret yo nanga to yebite le Seigneur m'a vu mia na motema na ngai likambo abi message na ipsaka yo basi babande so basou luka nzambe o ya ko zonga o yebite pourquoi pezo traîner l'église e banda peut-être o renoncer na makambo so so potika. Ta peki sur église non ta peki sur posambilati mais en tout cas to sengi kaka en tout cas état des trois peu kota tina ba mangomba écoute même tina ba église et aveni moko cinq églises aveni moko surtout o na yebi kedo ba veni na biso ya ba koto ya ba koto na biso ya suka kuna banda numéro 1 si ba dessin et quelqu'un a venu na kota kuna na kinda na koto ango mwana tanga kombo ezate ezaka ba veni milai église msusu ya mandalala déjà na 5h du matin et si bandi ta ba pongé sili bat na misu. État des droits et quota. Tout ça, la besoin, tout ça, mais la nzambe, na biso, ya Congo.
tala nzambe wana malamu maladie oye soufflé mokili mo bisuzalia tozalia tozalia kokanga mana banda ku me bien aimé tozana lockdown ndeto le baga lockdown tozana ba kata banda ku tokanga mime tala bino ku ndi bozo sepela bozo sam bozo tambola na bino boza lez ezalo.